Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Mwasi mabe. Mwasi mabe, osambwe. Emmanuel Janga na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Bonjour na balandi nyonso ya Radi Television, mbote na bino. Mbote ba oyo nyonso bazwa temps ya kolanda biso na kati ya Radi Television. Toye kolobela likambo ya ndeko ya biso mwasi oyo na likambo ya soni, likambo ya pasi. Ndeko ya mwasi asali bosoni bandeko na ngai. Ndeko na biso oyo aza femme mariée, mère de trois enfants. Bafandaka ndako mwana mobali na ye. Bandeko, toyebi te bamama na biso boluka nini. Mwana mwasi oyo afandi na place mwana mobali na ye, mais ayibaka, abima na mobali mosusu pembeni. Okondima te komona kitoko ya mwasi, nzoka mobali soki abimi, ye pe azala cheri na ye oyo abimaka na ye. Bawumeli na ye, ba vivraka banda kala. Ba mama, nini oyo bozo kosala pona ndako na bino? Oza na bana misatu, okomi kosala kindumba, ata papa azangi mbongo, ata papa azo komisa yo te, ata bitumba ezali, koyeba ko se respecter. Ndeko mwasi oyo bonzenga nde bomoni awa, bakangi ye na hotel na likangu na ye. Na kati ya chambre ya hotel na likangu. Bandeko na ngai, eza likambo ya kokamwa komona ndenge mokili etambola. Toyebi ke basi ba supportaka zemi oyo bazwaka zemi pendant 9 mois, supporter zemi ti balongolaka te. Mais likambo oyo ya komona ndeko ya mwasi oyo bakangi ye en flagrant délit na likangu na ye epai ya mobali na ye. Ba mama bandeko, toyebi te ko envier, toyebi te lisolo, toyebi te nini oyo ekomotinda basi ya mabala babanda koyiba, babima na ba petit chéri. Quel que soit niveau ya problème, ekokoma niveau wana te. Mais ndeko na biso oyo bomoni awa, bakangi ye na Kinshasa. Na Kinshasa, mwasi afanda na, na Kasavubu na mobali na ye, bakangi ye na hotel. Bandeko, tala gravité ya problème, tala soni. Atiki bana misato, abimi libanda, ayekisa na kindumba. Toyebi te. Quel que soit niveau ya problème, quel que soit niveau ya quoi, est-ce que oyo femme mariée okoki ko se supporter te? Pourquoi ba maman kala bazali koza ata problème eza nde nini? Bayebi kosambela, ko protéger libala na bango. Mais ndeko ya mwasi oyo kindumba eleki parce que balobi ba 9 jours pona moyibi. Mais hey, Nzambe akomo dévoiler bato mosusu, azolongola bato mosusu poisse na poissa. Mobali azoba te, mobali alandaka ba message ya mwasi mobali asalaka nyonso parce que quelque soit mobali akoki kozala na problème moko boye quelque soit problème aza méchant méchant mais keba ya mobali azalaka zoba te mobali mosusu azala brutal akoki koboma akosala mabe mais mobali mosusu ata amoni mwasi te yango modekone akenda petit à petit akenda akanga mwasi Ndeko mobali oyo tellement amona trop ayoka trop akendaka malembe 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 ti na niveau keno akuti mwasi rendez-vous hotel alandi ye akangi mpe ye. Bandeko video ezali mais lokola batu lokola mpe makambo ebele ezali bomoni mwa ebandeli tokolakisa mwa video moke bomona mais totuni ba mama eloko nini ezotinda ba mama bozala vie ya presse. Siko solution mpo mabala evanda na ezala kimia na mboka na biso na communauté ya biso il faut nini esalama le tolinganaka tondimaka te to ezala pour le meilleur pour le pire ke nazala mbongo nazala mobola mais olingi ngai mais eloko nini oyo ekomi kosala basi na biso bakomi ko se tromper na ba jeune garçon bakomi ko se tromper na mibali mosusu osanti femme mariée obima na homme marié femme mariée obima na jeune garçon moko boye tozoyeba te eza dire à quoi eza basigne ya fin, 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 fin ya monde ou bien eza basigne ya ba covid 19 ou bien eza basigne ya nini botala bino moko boexamine bino moko bamama quelque soit papa aza mabe yo mama okozongisa mobali na yo mama nde aza valeur ya mobali sikoyo lelo yoyo Akomoloba nzambe na ngai bakangi ye toyebi te na minute oyo ba oyo ba condanaka ba jugeaka mais toza na mposa lisungi nani ako apporter un plus na dossier oyo ya ndeko na biso mwasi toza na mposa ya kotyola te ya kofinga te eza communauté na biso. Yango tosalaka ba émission, ba analyse na biso. Eloko nini ça dit à quoi oyo ekoma na kati ya couple makambo ya boye esalama? Mama ya libala, mwasi ya ndako, mama mère de trois enfants akoki kofanda na ndako na ye te, ake kozwa libala. Okozwa libanda, ozwi maladi, basanga ekozala, sida ekozala, omeli mobali na kati ya ndako. Bandeko na ngai, na situation oyo tozomona makambo ebele. Mobali mosusu ozwi mobali mosusu boye, alingi yo makasi, aza bandi, aza criminel, aye abomi mobali na yo, aye koboma bana na yo. Bomoni keno na kati ya couple soki nani eza te, soki harmonie ya te, moko akobomisa moninga. Parce que mobali olingi libanda, oyebi te nini asalaka, akozala bandi, akozala criminel, aye koboma bana na yo, koboma nani mobali na yo. Après olobi ke mokili ya mabe. Botala bino moko, mwasi kitoko lokola ye, mais abebisi foyer na ye. Mwasi kitoko lokola ye. Siko awa na minute oyo toyebi te tokoyebisa mobali nini, alimbisa ye mama bana na ye, asala nde nini pona na niveau oyo nayebi te soki mobali akolimbisa ye. Bino moko botala basi ya pembe, basi oyo minda epelaka oyo jube mpia na pasi nabi mwasi ya pembe akotisa ngongi na ndako te, mais mama oyo akotisa ngongi, akotisa maladi, akotisa binsekwa na kati ya ndako na ye ya libala. Tala nde abebisi ndako na ye. Yango ba mama tozala conscience ya koyeba nini toluka na vie. Mobali ya libanda azongenga, ozomona kitoko koleka mobali na ndako, mais ko néglige mobali na ndako te. Mais na situation oyo ete ya bato ebele, babasi ebele, bolanda nano makambo oyo ezo passe na ba communauté na biso. Bandeko oyo bakoya koya ko témoigner, ko partager souci ya ndeko na biso oyo, bo partager na conseil kotiola te, eza likambo ekweli ndeko na bino mwasi. Ba mibali pe mosusu bo aider, toyebi te, tokoyeba na suite nango, mais bo aimer vidéo, bo partager vidéo na biso. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba, mwasi mabe, mwasi mabe, osambwe, mwasi ya ndumba. Mama, mama ya bana misato. Ta mobali. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Soni boye, nzambe no nini akangi yo chambre d'hôtel, soni osambwe, biliaki yo bikokeli otina ba réseaux sociaux. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba, mwasi mabe, mwasi mabe, osambwe, mwasi ya ndumba. Mama, mama ya bana misato. Ta mobali. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Soni boye, nzambe no nini akangi yo chambre d'hôtel, soni osambwe, biliaki yo bikokeli otina ba réseaux sociaux. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba, mwasi mabe, mwasi mabe, osambwe, mwasi ya ndumba. Mama, mama ya bana misato. Ta mobali. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Soni boye, nzambe no nini akangi yo chambre d'hôtel, soni osambwe, biliaki yo bikokeli otina ba réseaux sociaux. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba, mwasi mabe, mwasi mabe, osambwe, mwasi ya ndumba. Mama, mama ya bana misato. Ta mobali. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Soni boye, nzambe no nini akangi yo chambre d'hôtel, soni osambwe, biliaki yo bikokeli otina ba réseaux sociaux. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba, mwasi mabe, mwasi mabe, osambwe, mwasi ya ndumba. Mama, mama ya bana misato. Ta mobali. Mwasi mabe, mwasi ya ndumba. Soni boye, nzambe no nini akangi yo chambre d'hôtel, soni osambwe, biliaki yo bikokeli otina ba réseaux sociaux. Bandeko, j'espère bolandi video na biso. Mama na biso asali 4 jours na chambre hôtel, atiki bana na ye na mobali na ye. Tala niveau ya mama oyo, ya ndeko mwasi oyo, eloko asali kobala na jeunesse nayebi te ya nde nini. Faut obala oza mobange. Tala otiki mobali na yo na bana na yo baye kolanda yo kofile file koyeba ke oza na hotel. Bandeko na ngai na mibali oyo bomonaka libanda bokoyeba mobali etat d'ame na ye te baoyo basambelaka boyeba mobali te aza criminel tolobi yango susu awa akozala criminel akozala bandi akoya kobomela mobali akoboma mobali na yo par jalousie. Ekozala pe mutu mosusu ayina mobali na yo, oyo aza ennemi ya mobali na yo, mais ayoki koya ko se venger, kobima na yo po abebisa foyer. Ekozala pe moninga na yo, amonaka ozalaka bien na foyer na yo, alingi a detruire foyer na yo, akosala tout. Sikoyo bino basi bozwa mayele. Tala niveau oyo atiki bana na ye. J'espère bolandi mwa video, eza molayi, tokolakisa nionso mobimba te pona quand meme ba biloko mosusu oyo eh, communauté baboyaka biloko wana yango tolakisa yango te mais eza pasi pe mawa eza pasi pe mawa ya komona ndeko ya mwasi na niveau oyo asambwisi libala na ye na atiki bana na ye aye kolinga mobali mosusu oyo basali 4 jours na kati ya eh, hotel e bana atiki bana toyebi te nini oyo ezo se passer toko appuyer yango ou bien toko appuyer yango te mais papa mama ba pasteur et na ba mama tobanda koteya ba ndeko bana basi oyo baza kobalana baza koyeba te na kati ya libala ezala bonheur ezala pe na malheur yo oyo olingi mobali il faut oyeba ko supporter il faut oyeba ko assumer mais na likambo oyo ekomeli ndeko oyo ayebi te afongoli porte ya mabe ya kobebisa libala na ye peut-etre mobali alingaki ye makasi mais le ya mobali akotika ye kote akokende esi akozala malamu ndeko oyo oza na yango oyeba ko reserve yango po oyo okozwa koleka oyo oza na yango lelo oyebi te nzambe apesaki yo nzambe aza bolingo nzambe aza mawa mais ndeko ya mwasi abebisi ndako na ye na kolinga mobali mosusu merci bandeko na ngai nyonso boteli biso rigueur te.